Allo, sako mama, mbote mama. Mbote papa. Ngai kombo na ngai docteur Ndoki na yoki yo nengo zoloba na moni koza na mwa bwania pona tosola na yo. Yo yebi ndenge nini ke Nzambe avandaka likolo. Banda to bota mauta bakoko na biso bazala. Biso nyonso toyebi ke oyo aza likolo aza nde Nzambe. Oyebisa Jésus longola ange. Siko koyeba wana ezali fo bato oyo bayebisaka yo bamonaka Nzambe yango likolo. Oyo deja soki na otana dake naza na pema nazoloba naza na souffle c'est que Nzambe aza existaka. Donc toyebi ke oyo aza likolo eza Nzambe. Pilon. Oyebi tozo kanisa ke Nzambe aza likolo. Okanisa te même yo mo ndongo za bongo conscience ngezo sala ke Nzambe afandi likolo. Malgré tout au monde ete me ba. Tozana na yo na ngai na note angana lobelo te. Siko mama na ngai. Oui. Pona koyeba ke eloko ezali esengaka nini? Po yeba ke mobali na azali esenga nini? Présence. Esenga mona ye non? Déjà mona Nzambe. Bon, souvent soki na lali bitumba muso oya bundelanga na mona ke a existaka. Te mama, question na ngeza boye. Olobi pono mona oyeba mobali no azali o mona ye. Eloko liboso lobi o moni ye. Est-ce que déjà o mona Nzambe? Mutu na nga ngwana. Est-ce que Nzambe aza mutu oko toko yiko mona? Même yo zo pose nga mutuna na mpo mona Nzambe. Est-ce que olobi o mona ye te bisinga ko mona ye na noté? C'est pesa aussi moto ya aussi pesa moya. Na mona ye na yo kakaye. Pono yeba aussi que mobali na yo azali esengo yo kaye non? Déjà yo Nzambe. Na yo kakaye. Oyo kakaye. Makasi. OK, bosola na ye. Oui, tosola na Nzambe. OK. Sikoyo tango bosola na Nzambe. Mala bakamba yebisaka oyo kango na matoi na yo non? Oui, na yo kaka parce que soki naza na problème na beleli ye. En tout cas na zwake yano. Pe na yo kaka oyo kakaye. Oyo kakaye na yo kaka comme si esprit moko boeza kati na ngezo lobela ngai. Donc na commandé na koma ko sela tokende malembe bayoka na nini? Pono yoka osela elo parti na OK. Tango Nzamba zobaka na yo oyoka kaye na matoi no? Na matoi moko ba révélation. Te tozalo na matoi. Est-ce que oyoka kaye na matoi? Oui, na yoka révélation na matoi. Mungongo oya Nzambe oyo kaka asola ko na munoko nini na langue nini d'abord? Kaka na Kikongo nda solza ngai. Asola ona ka na Kikongo. OK. Mungongo wana oya Nzambe ezalaka mungongo ya mwasi to ya mobali? Mobali. Eza mungongo mobali. Donc pona yo Nzambe o asola na yo aza mobali, c'est ça? Aza mobali to yebita to belela ka Nzambe tata na biso. Eliko na kaza mwa. Kasi te oui, olobi asolo. Sikoyo Nzambe wana oyo azosola na ozo kaye na matoi aza mobali se kaza na munoko. Aza na munoko ko? Aza na munoko. OK. Na munoko nde tozala na munoko boye ezalaka pona toloba ezalaka pe pona tolia po ke to sumba. Est-ce que Nzambe asumbaka pe oyo kaka wana? Asumbaka te jamais. Oyebi ndenge nini kasumbaka te? Parce que na yebi eke yasa likolo na se. Nanu na mona yebi. Oyebi ndenge nini kasumbaka te? Olobi aza mutu. Na yebi kasumbaka te parce que nanu to mona te sika kote la toilette. Na mona ka yebo ya live te me na yoka ka mungongo na yelo baka kati na. Nanu mona sika kote la toilette te. Nanu to mona Nzambe sika kote la toilette te. Diko mama yo nanu mona yete mama yo moko lobi awa nanu mona yete siko ndenge nyolingo mona yako ta toilette. Olobi ba mona arrêté. Siko mona yene nyako ta toilette. Kasi yo pose nga kezo fili na mona de sika Nzamba asindele. Ona yebi yete. Yango na lobi mais yo est-ce que moto mama na ngai est-ce que moto akota ka toilette oui ou non? Moto. Muta kota ka toilette ko? OK. Oyebisi biso ake Nzamba aza mutu aza mobali. Yo ndo volobiti. Bon lokola aza moto. Eke moto akota ka toilette. Ata soki to mona ete. Lokola toyebi kaza moto.
C'est qu'à côté de la toilette, non? À côté de la toilette, à côté de l'angoisse. Il y a un Saint-Esprit. Nzambe bakoki kosalela ye calculité.